Boni santé et puis boni santé avec club. Santé avec eza malade. Azosala eloko te na V-Club. Mama Besine, moni mama Besine depuis ka tobenganaka nga surtout ngai président ba jeunes abengana depuis kala azala sous président ta vita te. Wa pepe déjà okoli. Yo okoli omoni bisengo ya vita biso toza na bilenge makasi tika biso to vivre na bisengo ya vita nanu. Ba élection mama Bestine et puis Banichan baza ba candidat. C'est là où ça blesse. Moi je comprends babe où tu as Bestine aza suspendu na fédération 3 mois. Suspension eza indéterminée. Pourquoi Kone Numba azolangi ko soutenir mama Bestine pour na faire application oyo application ya vita wana. Oyo lelo soki vite fait na mwa stable boye grâce à papa Vicky Ndunga. Ba inconscient oyo bakabo bango batika na kitambo ba mosusu bazali les amis na mabesine ba soit disant ba sauvant na ba inconga na bango ba inconscient. Papa na biso Numbi alongo sakana alongo meka kosakana moto. Parce que na adresse mingi pa ye. Ya na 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 bendi na bendi papa na biso kimbuta papa kimbuta yo oza politicien monene komema biso na genre numel komema biso te élection oyo tokokenda yango toboyi yango surtout biso bagilets jaunes toboyi élection oyo na vie toboyi yango ntango tebenge akuna akomisa équipe na 4e équipe ezalaki se 8e ibenga beti yango balono e moko a nzambe na ngai esanga mpasi biloko boye esanga mpasi ya motema ibenga tono néglige ibenga wa Bonjour chers téléspectateurs, nazalaka vraiment heureuse ya koyeba ke bozalaka ebele liboso ya ba chaîne YouTube na bino na kombo ya Rancy News Télévision et chaîne oyo ememelaka bino toujours ba actualité oyo esalaka ke bozala toujours à la page et na nzela na ngai Aisha Kelani bozalaka toujours wana ya koyeba ke nazalaka wana mpona kolukela bino ba information à la source. Et lelo naza nga moko te, naza na invité na nga oyo aza na kombo ya Kennedy Anakeka oyo azali président ya ba gilets jaunes ya SV Club. Lelo tokosolola masolo oyo etali actualité ezoleka na kati na V Club, tokosala ba analyse et quant à moi napesi bonjour président. Bonjour maman journaliste, bonjour na ba V Club nyonso balanda ngai, ngai ndeko na bino Kennedy, président ba gilets jaunes ya V Club. Boni santé et puis boni santé ya V Club. Santé na ngai ezalaki mais santé ya vite eza malade. Oh. Malade comment? Malade ebayi na vita à partir ba mpaka na biso, ba mpaka na biso ba miteya mabe, ba mpaka vita. Donc balingi ba meka ko jouer na feu. Mais ba bosana te que non, un certain carte jamais avec moto a renverser pouvoir na Congo. So balingi makambo tokenda bongo tokenda ndenge bakenda wana. Et na, na, bon, d'abord, première question, eza boye. Maman Bestine a aussi kosala rapport. A aussi kopesa rapport et avis na yo na rapport wana d'abord ezani. Obi, obi baloba na vie, moi lokuta, okokosa nono na 9 jours, mais un jour eza ya Nzambe. Vous imaginez quelqu'un, soi-disant, asali rapport ya 1 million, atie soki 1 million, mais na 1 million atie wana. Rubrique moko eza te que non, ça dépense entrée na sortie eza boye. Dede, il y a des joueurs de V Club qui sont impayés. Ba joueurs vite azo kima, ba ki ba club mike mike, ba joueurs vite impayés. Oui, na balobi que maman Bessie azo ko futa $3000 te pona ba joueurs. Yo ko tobi 3000 muke ya ala sata bordeaux mo ko tata $1000 na vita. Yo ko tu 3 ye mo ko tata $1000 na vita. On aime ça, ma solo ata solo tata $1000 na vita la sa bordeaux atana. Moi je vous dis quelqu'un qui a mis 1 million. Vous savez 1 million na vita, même na Imana, même na Mazema, au salon deux saisons. Deux saisons, donc, première saison, c'est 500 000, deuxième 500 000, mais quelqu'un qui a mis 1 million na vita. Mais avec le bazar centre vite commune na ibiso soki na etanini, ekomi cimetière. Oyo bakuna ya bango ngafula ba mosa ba vanti kuna mitendi kuna. Donc tolobaki Maman Bestine azosala eloko te na V Club. Maman Bestine, hein, moi, Maman Bestine depuis ka tobenganaka nga surtout ngai président ba jeunes abengana depuis kala za sous président ta vita te. Tout ça ce sont ba ba neve mo dilatoire ba, ba conseil super ça. Mais kaka conseil wana memaka Maman Bestine, Maman Bestine, Maman Bestine yende yende. Siko bokomi sous Maman Bestine yete. Maman, on peut pas ces années. Mon mokolo tolongona na vita, fédération siko complétera décision na biso wana ba aza suspendi. C'est que les gens oublient c'est ça, même le conseil supérieur, bah, ça, moi, d'ailleurs, on a ça, papa, on a numbi, wa pépé déjà, au colis. Yo, au colis, au moni bisengo vita, biso to na bilenge makati, tika biso to kuto vivre na bisengo vita nanu. Tika kwa mouiller esprit na biso ba jeune. Parce que moi, biloko lungo sa lungo lungo pelisa moto. Toi, papa, na pelisa moto. Te moi, lungi makambo, comme na niveau boye. Tous les véhicules basupporter, surtout bagilets jaunes, tokozala liboso ya ndako na yo mpona kolakisa. Non, tout ça, c'est fait. Olongwa mbumbu ye biso bavéhicules bien. Comment est-ce que quelqu'un est suspendu, banisha na mama Bestine, otia bango baza bajouer baaffaires courantes na vita? Sikoyo baélection, mama Bestine et puis banisha baza bacandidat. C'est là où ça blesse. Moi, sikoyo babe utu wapi? Bestine aza suspendu na fédération 3 mois, suspension eza indéterminée. Mais aza candidate. Aza candidate te. Aza candidate nini? Bercy ne sera pas, parce que vie azo azo réjouir na basanction, akoki kozala candidate te. Ça veut dire quoi? Pour conseil, papa Nyumbi ana jemo alungo alungo beta na bavéhicules bien, azo jouer na bavéhicules bien. C'est quoi? Vu que il a pris quelque chose de Bestine, il faut koyesa bavéhicules bien que pourquoi Kone Nyumbi alingo azolangi kosoutenir mama Bestine mpo na faire application oyo, application ya vita wana. Ah bon? Son cousin qui, oh, mais c'est clair, il faut bavéhicules bana soko vérité. Bestine aza na suna droit te ya kozalaka, parce que vi ata toza ata logique, moto aza suspendi, akoki akoorganiser élection na ndenge nini? Akosigne rapport, signature wana, soki okei na bainstance nyonso, bakoboya yango. E sikoyo mpona baconflit, selon badure ke mama Bestine na baconseiller na ye, conseiller Delu, conseiller Viki, donc conflit sikoyo, yo présidente na baconseiller na yo na bacomité, conflit. Te, il faut rectifier na qui? Papa Viki aza conseiller nete. Papa Viki, papa Viki aza président aza président ya section foot, aza autonome. Moi lelo soki vite fait na mwa stable boye, grâce à papa Viki Ndunga, je vous dis. Mais bazalaka bien. Elo qu'est ce que esali ke bakóma na baconflit? Voilà, mutu na sikoyo noza yango. Bazalaka bien, ebandeli bazalaka bien. Il faut na rappeler na bavéhicules bien nyonso ke non, banda besi ntina se banso baza bafui ya général ya mistango fort, ye moto atiaka bango bien, moto osabi yango très bien, baécartaka Diomi. Qu'est-ce qui arrive? Bainconscient oyo bakabo oyo batika na kitambo, bamosusu bazali les amis na mabesini, soit disant basauveur na bainkonga na bango, bainconscient bango devi ke tala moyeke non, mama Besine akomi présidente, bakie kodiaboliser mama Besine. Il faut alongola, écarte baso batravaille na général mistango fort. Moto ya liboso, cible ya liboso ezalaki Mange Maria. Mange Maria, moto azali cible ya liboso na Lubumbashi. Bakosi no général atinde mpo nini vite akopola, mais moto azalaki innocent. Ce sont les mêmes gens aujourd'hui balingo créer des autres candidat na bango, Diomi. Diomi wana bandu akóma na vita boni libabe mosusu ndenge ezala biloko mosusu libabe kama soki bato ya libabe baza bato ya libabe oyo, soki ezali na régime ya biloko Kabila, moto akosalemaka mpona makambo ya viol ta tosa deuxième acte. V Club ekomi lokola politique. Mais non, il faut d'abord oyeba V Club, c'est la machine. V Club, sur le plan politique, V Club a joué un rôle à monene. C'est pas n'importe quel club na Congo, mais V Club joue un grand rôle dans la politique à Congo, je vous dis. Actuel président ya République, c'est un V Club, Félix Tshisekedi Tshilombo. Message on a adressé par président de la République, c'est président boye moi makambo eleka na vita, il faut okota yango. Pourquoi? Parce que papa na biso Nyumbi alingo osakana, alingo omeka kosakana na moto, parce que na adresse mingi pa ye ya na bendi papa na biso Kimbuta. Papa Kimbuta, yo oza politicien monene, komema biso na genre Nyumbi alingo mema biso te. Élection oyo tokokende yango, toboyi yango, surtout biso bagilets, toboyi élection oyo na vie, toboyi yango. Élection kozala te na vie, toboyi yango. Moto akojouer intérim eza Viki, parce que Viki ala signature ya suka. La fédération nous a déjà tout donné. Fédération a tranché, c'est celui qui a le monopole de représenter vite, c'est Vicky. Mais comment est-ce que vous pouvez ça moto suspendu akosigner rapport ndenge nini? Mais bazongisi ke faut président Vicky signer. Non, mais selon connaît Nyumbi atika Bestine, parce que ana intérêt na Bestine et biso longa mpe koleka pe ta to lisu likolo ya lisu totelemi. Élection ekuti kosalama te tant que bazongisi moto badoit élection kosala na yebisi tous les véhicules bese baza bakolanda émission na poto partout esono. Élection na vite ekozala te wana, balingi osala badisant biso. La personne qui a ana aval na vite, c'est Viki Ndunga, c'est clair. Même na statut na biso eza bien. So otangi statut ya article 29 27, le vice président, président eza président section foot. L'autre là, le boxe là, ça me fait pitié. Na makambo ba le boxer aye kosigner. Kosigner na place. Ekomi lokola kini makambo moma molendo kini makambo. Donc donc désordre comme il avait club. Non, il y a désordre te. Moto même désordre eza conseil suprême ya vita, c'est clair. Il faut dire la vérité à tous les véhicules. Conseil suprême na mission mo mabe mpo akabola vita. Donc respect batexte eza lisusu te. Voilà, il faut lire mokanda fédération apesaki biso, c'est clair. Le président qui va moto signer badocument, c'est président Vicky, président de la section foot, celui qui va engager avec club. Mais tosutuki na ntongo mo boye, kone Nyumbi asasi réunion na bato ne kuna. Oh non, mama Besi na jour hein, moi nde omaka monda boye. S'il y a les élections avec club, si c'est vraies élections, tout le monde doit être suspendu, ezala baprovinciaux, ezala banish. Ah, ça, ça nous fait mal. Motu abanisha, tozongisa na vita, otumbola bavita bavéhicules bato. Pourquoi? So mosi non, omoni makambo mosusu eleka na vita, omoni kone Nyumbi Papa, obi un mois napesa respect, mais makambo tosala omi papa na comprendre te, oza swapi. Balisa qui a fait perdre le avec 9 points ici kala mingi te, ozongisa joueur bafe courant. Papa, na ndenge abete zongela décision, bozonga boko ovanda so bosala so rene, bozonga décision na bino. Biso toke moninga, biso biso bagilet jaune na vie, toboyi, toke élection wana te. Élection osalama mpe te. On a tous les candidats, tous les postes, mais tokoti koke élection wana te. Élection moko ya baélection moko nani kone nume na beso areli azongisa mabesili kasi en tant que présidente. On a déjà tout compris, leur jeu. Ok, chers téléspectateurs, bozo comprendre que toza na président ya bagilet jaune na kati ya plateau et président lobi ke baboyi, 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 élection ekozala te. Baboyi, bagilet jaune baboyi, balobi élection ekozala te na SV Club. Et tokomi kokende vers la fin ya émission na biso. Président, tolingi totuna question ya suka. Qu'est-ce qui fait que bajoueur bakoma kokende kende kende? Ozomona te ke équipe ezokita na se ou comment? Eloko esa bajoueur eza incompétence ya Bestine. Mama Bestine, ancien présidente ya Vita oyo Solongwa, c'est son incompétence. On avait fait une grosse erreur avec club de lire quelqu'un qui n'a pas une vision pour diriger club moneko ya Vita. Quelqu'un a la vision te, je vous dis. Mais bino nde boyambaki ye, bino bolobaki mama, mama nde motu, soki aye mama, soki aye nzala esilaka. Mama e botie, batie mama, mama botomboli mama, ale mama ye ma nzala esili, nzala ezocontinue. Non, mama te. Omoni ta totie Besine présidente ya Vita, on ne voyait pas Besine, on voyait papa Kazadi. Tonomona papa Kazadi, tonomona papa Kazadi. Oui, et puis général. Oh, mais wana kutu, c'est bien sûr, c'est général, parce que c'est lui qui a fait qu'aujourd'hui Besine azala populaire, ayebana, c'est général na misango fort Besine. Oh, mais il faut les gens, bato bato mosusu baignora Besine azalaki avocate avec club sous la direction ya général na misango fort. Asala deux procès, ata procès mo tolonga te. Ye moko kutu, troisième procès mo aza, tolongi kutu te. Bakati biso 9 points, yango tolongi kutu procès moko te. Ya na comprendre te makambo yango. Ye moko avocate, mais alongi te. Mais lokola batie biso piège sikoyo, moment général oyo sikoyo, ye moko aza wana, bakosi baka matasi ta bavanti, basali biso tasi oyo tasi, moto asila nani katende président box ekozala na rejeté document. Récemment awa bauti okosa document moko na fédération na biso ano Vita kobeta match compétition africaine na Brazzaville. Fédération a rejeté. Pourquoi? Moto asila président box. Mais vous imaginez, ya lokola violation ya force, mais esimaka te. Ya toyebisi Conseil suprême boye mpoka na adresse même pas Conseil suprême, bampaka na biso, ba bampaka na respect topesa bino, toa bana, toa bapepe na biso, borevoir décision na bino wana. Toboyi moni élection na Vita eza nango te. Soki élection ya solo ezali, tout le monde doit être suspendu. Équipe ezo na maboko na bino, babampaka bino nde bato ozala monopole ya kosine. Moto akosine so na Vita aza te. Équipe ezo na maboko ya bampaka, bosala makambo. Si Besine la, élection oti kozala te, parce que ya baje moni baje bosala towana ba coup ya bapolitique, toyebi baje esalaka. Moni intérimaire akojoue mpe, akosa mpe 6 ans intérimaire, akosa mpe 6 ans mpena kofala intérimaire, asalisi me kaka na bavanti kaka boye 6 ans, 10 ans, moto ateme bongo, toboyi ye. Moni mabesi yango na ba erreur grave na Vita, baélecteur basalaka, bakende vote obi erreur grave. Donc moto aza sans vision, programme. Vous imaginez que il vient avec un rapport bidon, 1 million, un rapport bidon qui n'a même pas à s'expliquer. Il y a les autres, soi-disant président de boxe, il a mis 40 000 dollars. Ça, c'est d'inciter le vécu, comment? 40 000 dollars. Et puis, président Delou, 2500. Ah non, ça, il faut qu'on. Bon, mon Delou, hein. Delou, c'est un d'abord, il faut battre tout Delou. Delou, c'est un professeur d'université. Il ne faut pas comparer Delou avec. Ça, ce sont les chefs de la rue. Delou, ça fait peur, vice-premier ministre à l'Intérieur. Vous comparez Delou na il n'y a pas match. Il n'y a pas match. Delou, Delou à l'école, il n'y a pas match. Même Vicky, parce que président Vicky, na rapport on est wana atie tout plus de 386 000 dollars, il a tout de abandi na sali bo na sali bo nyonso eza ok. Nakosouve eloko mo boye, moi bajoueur ya Vita étranger oyi balingo voyager, obi obi solo ezaka nini. Mama président sino bozela, bozela nanu, mais moto asali bajoueur ya Vita bavoyager eza président de la Vicky Ndunga. C'est lui qui a fait sortir propre l'argent, abimisa yango. Moto apesi mbongo eza te. Vicky faisait des bien na Vita avant kuta koma lelo vice président. C'est quelqu'un à soutenir. Il y a moto wana sans vision kama Besini te. Je vous dis, bon, nga ata na TV, peut-être ça c'est YouTube, mais moi à la télé je passe, peut-être il faut demander, moi je parle. Maman Bessi ne donne absolument rien au sein des clubs. Ata soki Bessi atata 1000 dollars na Vita, soki atata 1000 dollars na Vita, mama Christine Lenzo azalakisa to borde wana. Oui, trésorière. Mama, oh, mais c'est clair, il faut se kotala pourquoi suspendaka mama Christine Lenzo, pourquoi? Il faut tuna question pourquoi. Et puis bavoyage na ye, bato mosusu bakendaka. Mais nana oyo de démission bongo eza kutu so nalakisi oyo ekozala pasi oyo démission wana basinya. Omoni ancien conseiller ministre ya Mosumba yo, monsieur Gustave kala mingi, ntango mosusu ya na Vita. Bozala sikoyo, Gustave wana soko azopanza Vita na TV. Gustave wana, oh, komona eza ye aza chef de délégation, mais ye akenda te. Le nom de mama Christine Lezo figure na kati wana, ye akenda te. Sikoyo banda bakende na place ya bango, mbongo na bebimaka yaka mbongo ya poche ya moto, eza mbongo ya gouvernement congolais. Mbongo gouvernement congolais ebimaka chaque match, gouvernement biso 155 000 $. V.Club a pu jouer plus les 8 matchs, c'est ça qui nous fait 1 million 240 000 $. Mais tout cet l'argent eke eke wapi? So totuni ye boye, so boye boba, oh non, acharnement, acharnement te. Moto alingi moni la démagogie ya lokuta. Soki elingi makasi, soki bino bavérité banondima binoka te. Atia 1 million so na ndambo, aexpliquer so 1 million yango azwa banque nini, edefisa mbongo wana, banque nini edefisa mbongo. Soki na balokuta, botu ata président Moïse Katumbi, aza Moïse Katumbi, botu na Moïse na ancien président mise yango fort, bango bakoyisa biso makambo très bien, bayibaka mona aloba très bien. Demande ma président Chimanga, aza Imana, azali awa. Botu na même Ngobila, azali ancien président Imana. Il faut vous dire, ça, c'est des blagues avec l'inciter avec lui. Un rapport yo moko ya bidoko expliquer yango te, tu deviens oh, bato nyonso bazo acharné, bazo acharné po wana oza sans vision. C'est comme si les gars qui avaient voulu que non, on pousse vers d'abord bavire nos asali, que non, tu écarté très bien la Vita. Donc il reste un supporter simple avec un conseil simple comme général ministre yango fort a noté sur Vita na musika. Il a mis, il y avait un slogan non non, c'est Vita Barça d'Afrique. Ça, c'est d'inciter les Et puis Barcelone tozomona te. Non, il a fallu le non. Ah bah vite ata à la Ligue d'Afrique. Voilà, je pourrais comprendre. Oui, parce que non, le club qui est bien organisé en Afrique, c'est Al d'Égypte. Oui. Oh bah non, parce que Al d'Afrique, il y a un niveau, mon Al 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 ana ramo boya bien. Mais Barça qui est là, lelo, est lelo na biso boya, lelo Besini Kazadi. Akozwa courage, azwa ba caméraman bata centre vite na ekomi. Akozwa ngo sute. Parce que centre kufe komi place bakuluna oyo akiyaki bazosala makambo na bango. Eza mpasi. Pourquoi obi na regrettera mingi, na regrettera mingi départ ya général ministre yango fort. C'est nous les véhicules, tozalaki baaveugle, toza na miso, tomona te. Vraiment, e lelo bato bakomi kosengama président. Obi na sikoyo nakosenga pardon par général ministre yango fort au nom de tous les supporters avec les, parce que tozalaki na miso, tomona te. Surtout bainconscient wana, bainconscient bataka na bango suka te. C'est pas sauvant, bakoma destructure, les amis de mama Besi na sauvant, bamosusu batikala bataki tambo. Les inconscients wana, bengo bainconscient, makambo asa babosana bango. Je vous dis, makambo asa babosana bango, parce que lelo kanya na bango président wana akosa liboso no bakosi makambo, aviolaka mwana babe. Sikoyo atosa deuxième acte ya mwana 14 ans. Sikoyo moto alebe bomela biso na Vita. Donc Vita lokokoma nde mona renaissance likolo no bakoma mokuna asali makambo kuna Vita mpe koto nani dio mpe asali makambo. Donc ça dit quoi? Ces messages là, à tous les véhicules qui sont même à la diaspora, non, l'air est grave. C'est papa baconseil si bana odisant biso baveclubien bien qu'il arrête avec l'air g bana osala baje ya bana mike. Président, président, merci, merci. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Tozwi vraiment temps, tokomi na suka. Et mot de la fin na ya émission et puis message moko lancé na baveclubien. Bon, mot de la fin eza nini? V.Club eza équipe ya biso nyonso. Tobotama baveclubien, tokufa baveclubien. Nga moto akomisanga veclubien aza te. Nga nakoma veclubien, nga mota na nga vert noir mo, ah, oyo équipe na ngai. Moto moko akomisanga veclubien aza te, moto moko yama moto na vite aza te. Tobotama, tokufa baveclubien. Mais sikoyo eloko moko nayesa baveclubien, no, tozala vigilant. Moni esprit ezali na imandake no, baprésident bazokosakosa basupporter yango na mono elingo ya na Vita. Biso toza na structure moko résistance, tobanga eloko moko te à part Dieu. Nga na banga liwa te. Liwa soki eya te, nakufi, yo mpo kopumano te. Ata obomi nga lelo, lobi yo mpo kolanda nga suka soki okende ya na lingo so baveclubien. Eloko mo boye, moni Corne Nyumbi, napesi nayebisa Corne Nyumbi alanda nga soki anse guveki mbuta. Papa, botika babaje bolongo sasa biso wana. Mama Bese na droit ya mama Bese na droit ya nini ya kosasa ensemble wana te. Aza suspendi na 3 mois na fédération na Banchai. Obi botala koma Banchai, bozongisa so pota Banchai aza biso na Vita 3 po 9 po bakati biso. Banchai aza wana, azalaki la bonne foi, kotaki te, azotuma biso na TV yaka la bonne foi, ye moto la bonne foi na biso, so asamba église la bonne foi, na biso église la bonne foi. À chaque fois batuma Vita, non non, nous par la bonne foi, par la bonne foi, ye monaki tenga tiki tenga sous popularité na TV. Non, les makambo ya zoa ezali ya solo, nzoa te, ezali lokuta. Aki à cause ya Banisha na Diba complice na manager na biso Diba na ba secrétaire sportif ba René ba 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 les complices, ils sont complices makambo nyonso. Sikoyo bayibi makambo nyonso. Mais vous imaginez ces joueurs aujourd'hui azongi na Kaifa, tala joueur azongi na Kaifa. Mais quelle honte! Ah, na groupe mwa Mazembe basupporter bazoki non, merci les champions. Tu as fait un bon travail, nous ozongi coupe. Ozongi. Ça c'est quelle manière? Omingi vous imaginez ça, c'est l'incité le véhicule. Donc même Pierrot esika za sala bena mpakaza na bango na ba Luambo. Oyo basiliki makasi. Siko mutu akopesa diriger Vita. Donc ye aye na mission aboma Vita. Donc nakopa mission mabese mpo aboma Vita. Donc tout sa mission ele aboma Vita. Ye mosala eza nini? Soki amoni mbongo azwi. Lui, son problème, c'est l'argent. Donc ye mwani so mwani ne tofandi boye, ye soki moto aye, ah, vous devez venir avec l'argent, azwi. Mais ça, il concerne nini, dossier va vite, ayebaka ma te. Celui qui fait, c'est Viki Ndunga. Papa, bato totoka moi, c'est comme si général savait, hein. Je vous dis, comme général savait que non, avant de son départ, atika Viki. Non, si général azalaki souple, peut-être mutu moko, n'importe qui, la section foot, je vous dis, il va tolongo comme dragon et avec le na ligue ya dragon. Je vous dis, ça, c'est un message là, tous les avec la ligue ya dragon. Pourquoi? Vous savez ce qui se passe? Bampaka na biso basala baje moko mabe, bakomisi vite mwa boutique na bango mo boye. Mutu wana na ndeko no moko atie mwa boso na intérêt mo na Vita asani. Je vous dis, avec na chita dragon et vous allez voir que Imana kozwa place ya biso ya Vita. Imana Maniema Union, Vita akoma sikoyo akobanda tâtonner. Obi un grand club comme V Club aujourd'hui esaka na motema parce que V Club aluka bajoueur bavolontaire. Nzambe na ngai, ata Nzambe yango, ata Nzambe akimbango, omona makambo boye te, bajoueur. Mais joueur à Renaissance pas ye. Je vous dis, hein, moni moni oyo tobengaka diosha na politique, omoni lokuta, moni moni bato lokuta na ke tuna président. Il faut aller interviewer le président de la section foot. Aucun joueur a signé contrat na Vita. Ce sont des baexplication motu. Wana eza formation force. Oh, mais na biso boye, moni moni formol bango so bakomi nene bafandi un certain bate bakomi bakomi bambouye bavec bien. Aucun joueur a signé na Vita. Qui va engager signature na Vita? Parce que parce que ye mona na monopole sikoyo, nani asigné signature wana? Ti sikoyo V Club ezwi ka gardien. Na biso boya yo olobi oke kutu mosika, ye atiaki 1 million yango na tuna baveki batiaki 1 million na sikoyo azwi entraîneur te po wana. Entraîneur, oui. Imeka démission kosala combien de mois? Tala uti Benga akuna akomisa équipe na 4e, équipe ezalaki se 8e. Ibenga beti yango balono e moko a Nzambe na ngai, esanga mpasi biloko boye, esanga mpasi ya motema. Ibenga tono néglige Ibenga wa. Et information ke ebima, information moko ebimi ke V Club ezwi gardien moko blanc. Tala, omoni omoni sikoyo oyi basali nene oyo ekomi système ya politique. Bozwi bofandi bato ale botindika information batindiki. Tala, nyonso eza lokuta, kadiosha oyo baluba, kadiosha, lokuta. Donc mama Besi ayeki memi soko na Vita se mono amarqué lokuta moko na Vita, atiki biso héritage, atiki biso na Vita ya nini? Division, division, bafausse promesse ya lokuta. Akosaki bato oyo: je vais faire avec le Barça d'Afrique, je vais faire avec le Nzaki de Congo. Mais c'est ça qui énerve le Club. Ça, c'est énervé le Club comment? Donc vous avez mis 1 million au sein des clubs, vous êtes incapable de payer les joueurs étrangers, vous êtes capable de faire jouer ba na bango na bango. Et le président de la saison, Viki apesi et oloki na TV boye na boye. Tous ces gens, les bidons là qui crient bamukane baza pembeni wana, tous ces bidons là, bavide là nyonso wana, qui peut donner 1000 $, 1000 $ na Vita? Mais bayeba intérêt na bango moko. Non, moi je vous dis, hein, la personne qui fait moto asala makambo na Vita, moi, il faut demander wa moi nalanda baémission no trop na YouTube na teme. Il faut demander moni président Viki Ndunga. Peut-être bato, il faut des président Viki, bato bayebaka te Viki abanda koaider Vita depuis kala. Kutu ata nga toloka Viki, Viki yango azalaka nani? Bavoyage nyonso Vita no voyage grâce à Viki. Okomona mbongo lete. Akendaki mpe na Égypte. Ah, Viki e moko akopesa babillet d'avion avant. Pourquoi? Après soki mbongo lete mpe récupérer, il fait ça mpona avec libe du sang. Il faut yebaka Vita na bokoko mo boya moni Vita to na bokoko mo na Vita moni. Soki ozwi mokongo na moto bandolo tie na tete ya Vita, oyebi bateke batosaka, bateke batosaka. Oyo naloba, bato bacomprendre eloko, bacomprendre. Bateke batosaka. Pourquoi? Vita ezalaka mwana Vita elasa vita elakisi nini? La guerre, ça signifie quoi? Ewuta bayombe, oyi bayombe. Kasi moni tatoki victoire egenyaka nini na Angola? Tatoki na bongo guerre wana. Pourquoi yanga nse moto oyema na stade nzombo leso? Soki stade oyo topona ata nzombo leso, omona stade ekoma mwindu. Pourquoi? Tobelaka banzambe Vita, bayokaka biso. Moni Viki Ndunga, eloko na mwaki epeka na bolinga Vita ta baélire président ya section foot, alobaki eloko moko na TV. Non, moi je ne parle pas beaucoup, nalobaka na oloba na baaction e directement. Taka Vita ekosala préparation na Bandundu na nini. Vous imaginez que auta France directement, apema te, azwa avion directement na Vita na Bandundu ville, bapesa ye ngombe. Ah, moni siko voilà, moi bapesa nini? Ngombe. Obi ngombe na sila po nga na bakila bokoko. Obi ngombe na sila nini? So bapesa ngombe na sila nini? Oyo ayeba ayebi. Moni ngombe, Viki soki azala supe nakozwa yango ofele te. Azwa, apesa bango symbole. Oyo bayebisa nini? Bapesa coupe sono moi ndoki boye. Lobaki biso bayaka Vita te, mais non, oya te mabele Vita to ozwa deux coupes. Viki azwi coupe na terrain, moto amoye Viki eza mama Besini kazali na bato na basecrétaire de Banishai. Ko Ligue des champions, Viki alongo zo, moto amoye nyonso mama Besini. Même match en to prendre match 3 bisa 1, c'est Besini qui a tout amouillé, tout ça. Moi je vous dis, vous imaginez que non, quelqu'un qui a l'amour de son club, Vicky Ndunga, qui met l'argent, moto atie plus de 386 000 mbongo, même qui mukuta non, Vicky atie mbongo solo a déterminé na yo. Soki otie 1 million, lasa biso rubrique, otie mbongo wana, moto ami baba pesa biso non, 1 million atiaki. Bon, nasomeli joueur mai boye, eza te bajoueur nyonso bakomi kima. Tala, soki otuni tous les joueurs ya Vita, moni présence ya Bercy devant bango ekomi lokwa bamona wa elima. Oh, joueur nyonso ya Vita, joueur nyonso ya Vita amona Bercy abi te ye te. Donc faut totika na Viki, bango non, c'est Viki. Bajoueur nyonso, c'est Viki. Moto aza avec nyonso alingi, c'est Viki Ndunga. Bercy, bato alingi esu te. Moni eloko aforce na vie, moni libala oforce kosuka nene oma bamort ne ongo sote mwasi ate mwasi obala kokufa. Merci beaucoup, merci président Kennedy. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Bo sentir que tozalaki vraiment na président ya ba gilets jaunes, sentir chaud na plateau et tokomi vraiment na suka émission na biso. Merci ne bolandi biso, merci et mon nga ya suka kozala na mama Bestine, mama Bestine oza maman to to yambaki na esengo, mama yenza lesili olobi rosala na V Club Barça ya Congo, ya Afrique, et donc il faut qu'on respecte ba texte, linga mutu nyonso, mutu na mutu na place na ye, et faut tosala po club ekende liboso, po club ekende liboso. Barça lobake non, nzaki moya du Congo, Barça sute loba nzaki moya du Congo. Donc sangisa mayele na mutu nyonso, travailler na mutu nyonso oyo aza na intérêt ya club, pas intérêt personnel. Elle est déjà aza da sortante, aza ancienne présidente, akosasama nani? Elle est bibi na vita akosona akosasama nani? Oh, azo présidente vita te, nazo clair. Bato alingo protéger, moto alingo protéger Kone Nyumbi na Agr Esabe. Fo na moto mosusu abose wana, moto alingo protéger Besimi, Agr Esabe na Kone Nyumbi, bango mibale wana. Fo nayesa baveclub Agr Esabe na boye père na ngai avait beaucoup de respect. So tika, tika so, tika makambo moni, makambo longo, tika nataki komona, tika. Pourquoi yo moto olingo protéger Besine? Tika biloko olingo osala, toyebi agene ozosala. So bolingi eloko tokesi na présidence, faut président Félix ayo yango. D'accord, merci. Il faut président Félix Ayo Kango. Merci na ba Veclubien, Veclubien nyonso balandi biso. Bo s'abonner massivement à la chaîne na bino ya Ronsi News. Merci monsieur le DG, merci madame la patronne, merci famille Zengwa. À bientôt, bye.